Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay. Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura. Bonsoir, bonsoir Paris, bonsoir monde entier, bonsoir nos fidèles téléspectateurs de Afrique Info. Ba vrai nyonso méga star de la presse congolaise balingaka Gloria Olangi, méga star de la presse congolaise. Gloria Olangi ya bino moko ya palin, Gloria Olangi rien que mosala la tête out parce que ba sanza mais mobulu biso toza bana bilaka bana nza to vivre po ya za yeme mokonza bakonza azali. Je dis merci à toi maman Wiva, maman Wiva Elenge biso nanga Kelike. Ayebaka Glo Olanga azalaka pipe tia ye le new star congolaise. Merci à Dizola mon agence privée. Merci aussi à Malorsa congolaise Mami Nzemba tous Pepe Lambeto l'impresa avec Ndomas. Il y avait dans l'Ertika je te salue pour Capo c'est à Gauthier Mascate l'homme des génères de bac. Jojo Ngonda aimait la terre avantageuse. Ya Willy Moucheni. Merci à toi Jojo Jojo Ngonda Willy Moucheni venant Rami Amis. Merci pour Capo le jeune millionnaire là tu es. Je te salue notre allée. Ah, je pèse parce que toi tu pèses aussi, merci. Mais aujourd'hui, Gloria, je suis dans la commune de la Gombe. Na Fatima ya église, hein, bato basambelaka na église kote bayebi ke Fatima ezalaka quelque part ezalaka na école, ezalaka mpe na église, ezalaka na école primaire, ezalaka na humanité, ezalaka mpe na église. Bato bakendaka église catholique, bato tout bakendaka église catholique bayebi Fatima na Gombe. Là je suis venu voir un artiste, un musicien. On va en parler. Pour la noter déjà na Royamba bongo ceux qui bazongi sont déjà de retour de groupe d'accompagnement de Fally Ipupa. Mais aujourd'hui je suis avec moko ya mwana ya Fally Ipupa oyo alobaka mpe mpona Fally Ipupa baotaki na mboka ya Bangui, ils sont de na mboka Bangui, ils sont de retour. On va parler avec lui. Tosolola makambo totongaka bango en privé, tolobaka entre biso ba chroniqueuse, ba présentateur des émissions musicales, des journalistes d'information, de journalistes soki ya balabala oyo tolobaka mpona bango. Il est là à côté de moi, il s'appelle Ambazi, musicien de Fally Ipupa. Bonsoir. Bonsoir. Ambazi, Olangi Gloria. Bon retour au pays. Merci, merci ma sœur. Merci. Bon voyage. Ouais, il dit bien. Hein. Moi, je dis bien. Surtout que nous sommes mosala oyo toyebi, oyo tomaîtrise mwa moke. Et puis tosali yango, voilà, tout ça déjà na Congo mboka na biso. Comme d'habitude quoi. Comme d'habitude, nous avons Congo mboka na biso. Avant de commencer, un mot à dire, on a ba vrai nyonso balingaka du Cap la Merveille. Quand on voit du Cap de la Merveille, l'Ambassy à côté. Pourquoi pas aussi bato tout ba monanga na okala, ça fait presque 2 ans je natikala mboso na émission te. Un mot à dire na bango lelo naza na yo na le vidéo parle. Vraiment, vraiment napesi bango na bambote ebele parce que na bainternet ero bato tuso bamoni oyo nayebi bala mwa agité puis bala concentré mpo bayeba makambo nini koloba na bato nini koyamba. Napesi bango na bambote bainternet surtout e bato tu balingaka patron nanga Fally Ipupa, the King Hustle, et puis bato tu balingaka biso bapoulain na ye, toaccompagnaka ye. Napesi bango na babonsoir, babonjour, l'heure à laquelle bakolanda biso. E bato tu balingaka nga vraiment, donc nayebi ke topasse vraiment babon moment na yo. Tokoloba oyo esengi toloba quoi. Toloba esengi toloba. Mbazimo nga na défaut mona koza hypocrite koloba na nsima caméra te. Je préfère bien parler ça à la télé oyo biso tolobaka en privé par rapport ya des artistes de Fally Ipupa. On va accepter Fally Ipupa. Aujourd'hui, c'est World Music. Cap la Merveille, Anelka, Efanjo, Fally Ipupa, nyonso lui là, là c'est The King Hustle. The King Hustle. Ouais. C'est mon Fally Ipupa. Ouais. On accepte Fally Ipupa, le leader en cinquième génération. Tu es d'accord avec moi? Mais oui, normalement. Normalement, mais il y a un problème et un petit souci. Ouais, tout seul, la petit souci, on aime. Les gens disent, nous on suit de chroniqueuses, des journalistes, de présentatrices, d'animatrices, d'animateurs de Barelo Moko. Fally Ipupa lui-même, il était en un groupe quartier la tête de Koffi Olomide. On a connu Fally Ipupa, du Cap et Poutia. Fally Ipupa World lui-même, Fally Ipupa du Cap, le thé Fally Ipupa. Mais dans le groupe, il y a Fally Ipupa, c'est comme si ma mission, Fally, vous avez un problème, vous avez raté. Félicitations à toi parce que Babi Obunda Rosa Soda. Mais les autres, c'est rare connaître la mission de Fally Ipupa. Topesa lelo moto alobaki papa mabetike bana bitumba bamakasi abunda bitumba te. Bon, omoni, babaka autre temps, autre mœurs. Je pense, Gloria, nga na répondre na place ya baninga te. Merci mpe na félicitation opesi nga. Déjà nazongisi merci na bato tu bapointe nga bongo. Si on le fait parce que omoni, Fally Ipupa lelo il a rien à prouver. Akoki koyaka kozwa biso na bandako ya biso na batelevizio te so ndenge so ndenge. C'est-à-dire biso toprofitaka, il faut toloba eloko moko. Lelo na kati ya Congo tozali groupe na biso, nous sommes des artistes oyo tomoni mwa mingi koleka bagroupe ya bajeune, bagroupe bajeune, groupe nyonso pendant 10 11 ans ya succès ya patron na biso. Toza toza groupe oyo tomoni mwa mingi. C'est-à-dire quoi? Groupe na biso ekei to bana na Europe, ekei soki 8 fois Europe, hein, Fally mpo bamema musicien na Europe 8 fois, États-Unis deux fois déjà, Afrique kutu koloba te, c'est-à-dire totamboli na Afrique mobimba. Tozali groupe oyo tosi tomoni mwa mingi. Je pense na expérience na makambo tosali nango, toza so bato te toya kosala badébat moko inutile na batélévision, tout ça. Mais par là, question na yo, ndenge naloba nini, ngai biso ngai na kosala carrière à côté ya Fally Ipupa, e effort oyo nakosala, oyo naza na makasi ya kosala yango, nazosala ndenge mpe moto na motu akosala. Je pense lelo tobeta lisolo, tozoyebana te to tozomonana te, to so tolekaka TV te, je sais pas quoi. Maintenant mosu lobi tokochange langage, tokochange langage. Alors ngai, en tout cas, Gloire Elangi, nakoloba place ya baninga te, mais c'est vrai, nga namona bamisa nyonso baleka na batélévision. Koleka na TV net ezalaka te. Toloba vérité, lelo tobenga première bien, ezalaka télévision. Première équipe, on a vu de Kanza, on a vu de Qualizer. Loso aleki, toyebi ke Kwale so ata oyo tomonaka bi omonaka lokwa air moko tobenga Kabuya. Moto ayebi ke wana Kabuya, moto ayebi ke wana eza Kanza, moto ayebi ke eza Equalizer. Mais deuxième équipe, c'est comme si baye après bango, non, après bango. Te, c'est-à-dire déjà moni ngai ba ba les mes deux frères wana otangi, bafrère nanga, bon, totya Ekwali na Ronsard, nga nakuta bango, je pense après baso, après bakeke mois bakei, biso totikali. Déjà bato babanda kopa ngo avant bango, neti tope exemple lokola bafe na bachef na so ya tele kunianga, bazagalo, badeya jino oliaki, babolo yang balaa ti lelo. Biso ma première équipe, deuxième équipe yala te, yaka bato mosusu bayaki avant, bato mosusu baya après, yala ngo première na deuxième te. Donc yango baki bato babanda na bango avant bango, na babanda bango nzela mo ti lelo. Bato mosusu toza na bango, tocontinue na bango, tobose na bango. Ezali ke eza omoni esprit oyo bandoko wana bazali nango, nga na encourage parce que nga mpe na otala bango na palette, na encourage bango. Esprit bazali nango, bacomprendre eloni bango osala. Donc voilà, eza kutu makambo te oya odiscute te, koloba o te te première équipe, non. C'est à dire biso toba boye, lelo ozobeta lisolo ya Fally Ipupa na quartier la te, parce que baempreinte ezali, baœuvre ebele ezali, tout ça, tout ça, makambo asala. Biso mpe ndambo tozomoni lelo Fally Ipupa aza marque, aza marque. Biso faut tovendre, toteka ye mpo biso mpe toprofite, tozwa mwa eteni na biso. Déjà ntango amema biso na bavoyage, ntango tobetaka, bachance toyemba na badisque, totie mpe banzembo, biso faut toprofite na côté wana, comprendre, toprofite na côté wana, to se vendre, to se faire vendre, to se faire connaître na public, machin machin. Mais koloba ke oh, première équipe, deuxième équipe, non. Nga nalobaka ke nakosamba na place ya baninga te. C'est à dire quoi? Moto na moto oyo ozo remarque ke nga so osali nga remarque to constamment boye, il faut nakiza yango, nakiza réception et puis nabanda kosala baeffort par rapport ya remarque moto asali nga. So eza place ya bien, na améliorer; so eza place ya mabe, nasali baeffort. C'est comme ça. Donc moto na moto azoporter charge na ye. Biso kuna d'abord, faut au départ eza groupe d'accompagnement, tu vois, accompagner artiste Fally Ipupa. Alors moto na moto aza na vision ya comprendre ke ah, moto aza grand, c'est qu'il faut todiembela ye mpo tomata nde nzela moko. Voyez un peu, donc eza nango te question te te. Déjà amoni ngai na se dispose na micro na yo parce que ntango yo olingi ngai nasoa na na respect et puis na valeur, na koyebaki koleka na Gloire Elangi ekoteka nga na ye na ngai émission. Mais c'est comme si bato bazomona Fally motema mabe, azomema bino bavoyage, même omonaka eza problème, omonaka mosusu bapub na bino eza bamisa mosusu baleki, tozokende beta komo eningisa na ezaka eningisaka monde ya bino. C'est comme s'enfermer. On a vu même de misa mosusu bavoyage, tokende na bamisa mosusu Angola, omonaka Angola eyindi. Bino bovoyageaka trop, mais lekaka boye, Fally akovoyage leki nango kawa. Toza nde bato makele te. Voilà, nakomi sikoyo parce que omoni na Kini ekoma na système moko, ekoma na système moko ya bato, bato mpe basala succès mpo na polémique, makelele. Il passe tout le temps la télévision mpo baya koloba n'importe quoi. Omoni depuis ane oyo kaka ebandi ti sikoyo na groupe mo voyage lokola biso te. Te, yo loba bomemaka oza benga bino yabi bokengelaka baveni, parce que bango bavoyage trop. Bokengelaka Kasavubu, bokengelaka na mosu Kitambo, bokengelaka nini, bango bavoyage trop. Bato alobelaka makambo wana, Gloire, mama bavoyage biso te quand même. Bato tu bayebi ti mpona bavoyage. Omoni so il faut moi biso ko toa na mwa matière, toa mpe na makambo ya koloba. So biso tobeta masolo bavoyage, en tout cas bato mosusu bakose taire nano. Je pense bamboka presque nyonso bato baokelelo eza bamboka biso susu tokenda, bamboka presque bato bavoyage biso susu tokenda. Et puis biso bato ebele bavoyage mpo na biso. C'est-à-dire quoi? Motu moko, producteur moko akoya ke non, en tout cas Fally mpo na besoin nabetisa wana mboka tel, ta mosusu na cachet bayokani te, mbongo eleki na se, ou bien towana baprogramme na calendrier na biso ya saturé, batali ka ah, kope ekokufa boye te, bazwi groupe moko akini bake. Bato ebele, bagroupe ebele bavoyage mpo na biso. Eza orgueil te, eza logique ya ndenge wana. Na kati ya génération nyonso, motu moko aza na succès, ya toujours bato balandaka na nsima, et puis bato wana baloprofite na bafleur oyo ezokwea epa na ye. Donc bato bavoyage mpo na biso, biso so mpona bavoyage, c'est vrai. Gloria, Gloria Olangi, tokosala yango badétail te, tokosala yango discussion te. Omoni, vision eza mosusu. Vision eza lokola toapema na grand artiste, tobose, tobunda, lobi tokóma lokola ye. Eya te mpo toya kotyaka makele. Tovoyageaki, omoni, na kati ya Congo eza na baorchestre mosusu nde ezali awa, baata mosusu na ba 5 ans répétition kaka, bavoyageaka te. So sikoyo biso toya na télévision mpo tano critiquer baninga oyo bavoyageaka te, eza sens te. Comprendre biso, peut-être il faut kopesa espoir na bato oyo bazwa bachance biso tozwa te, babose, bacomprendre ke lobi tour na bango. Biso tokoyaka te mpona koétouffer baninga mpo baninga bavoyageaki te, otya bango mal à l'aise. Non, biso nde faut mosusu so mpona kimbanga, biso nde faut totyaka ma, parce que biso nde tovoyage koleka bagroupe tout. Bato tu bayebi yango actuellement, mais toza na temps wana te ya koya kotyaka baninga mal à l'aise. Eloko wana nde toya boye. Yo sikoyo na jean na bien boye, na t-shirt na bien, bato mosusu baozanga ata mosusu mwa sengela olata. Yo sikoyo otya bango mal à l'aise te. Tocomprendre nde makambo, tocomprendre makambo. Faut kosoigner, kozala bien, ça va. So toza na programme moko, biso tokoma système ya réseaux sociaux, biso toza na programme oyo noniati, bato tu bacomprendre. Et puis tokende kobeta, exemple, toki ebeta na toti na Bangi. Bangi batala bachaîne na biso kaka oyo eza chaîne câblé na baémission na bino ya internet. Donc bato ya Bangi batalaka kaka bachaîne oyo ya biso, kota na bacanal sat wana na bino bato internet. Bachaîne na biso mosusu towana yango so 400 esukaka kaka na bama ya njila. Bato ya Bangi batala yango te. Bato ya Bangi wana batala na bango yango te. Sikoyo ntango yo oleka na otie makelelo, bayi na bakutu te. Makambo wana premier ya liso bakobeti na Togo nde sikoyo toke Togo, Lome, moi bamboka tokendaka, toke Togo nde bato asala Togo. Producteur wana efasala promotion makasi, parce que peuple togolais babake ya na artiste Fally Ipupa oya kobeta wana. Tobeti, biso tobeta na Togo, totya bacongolais mal à l'aise, ya na problème te. Biso nyonso tobeta neti na Bandal, toye tolesa bato, en tout cas public na biso boya jour tel, tobeta na Bandal, tout ça. Eloko olobi, likambo Bandal, ope les gens bazoregretter mingi na comportement patron na o Fally Ipupa. Dernièrement nga nayambaki ya Koko de la Songa bi Fally Ipupa bakermasa nga bi Fally obulema beta bakermasa baki bampasa ya bakisensu po VIP alembi yango. Motu mo abenga bi komo moto akoloba bongo mpo biso tozomona ata Fally na Bandal, na commune toza, biso mona Fally na Gombe, na bakermasa eza ebele, mais Fally azobule kiende aza wana ye abeta bampasi, elingi obake akobeta te na bakermesse. On n'a pas droit de voir Fally Ipupa. Bongo te, c'est-à-dire eyaka compréhension ya langage. Omoni, bato faut bayeloko moko, Fally Ipupa c'est un natif de Congo, de Kinshasa. Biso pareil, nga na yo déjà abandi carrière ne awa, bato tu bayebi ye, asala babeta baconcert, bato bayebi droit chemin banda awa, makambo tututu. Et puis mo nde towana kati ya Gombe sikoyo, nabike so nabeti bona koma ifasiki, nabimi kota DGM mpa na kati nake mole so wapi, so nabimi bona oketi mama ye mo, so nabimi bona ke makota terrain golf. Donc toyebi Kine, toyebi Kine. Mais na Togo sikoyo koduso na nzela nini mpo nzela nini? C'est-à-dire quoi, tout ce qu'on a fait aujourd'hui, moi tant tokota ba studio, bato bayeba makambo te. Et puis lelo soki mwana autorité Fally mpo baza non, so bapesi yango artiste moko awa na Kini, bato bayeba bamela mai te, bato bamela mai te. So tomona na standing ya mutu na mutu mo, so moto akoti studio, Gloria, napesa eloko moko, so moto akoti studio, asala album, yango lasa nini? Acomposaki chanson ou asombaki banzembo? Ata mosu acompose ye moko, ta mosu acoopéré na parolier, asali banzembo, afuti ndiai, eza mosika ta to enregistre babilu na so, ofuti na ndiai, oenregistre album na yo, album ebimi, ekomobeta na babar, na baboîte. Sikoyo na dépense tosalaki de retour, album wana faut teka o, c'est-à-dire album wana bando basikoyo bando komema o nzembo, bando komema o sikoyo ke non, elakisi ke peuple moko ya neti outaki Mali avant toke Bangi, peuple, bapeuple malien bakoki banzembo no bien, bakomi na posa obetela bango live. Ti tobimaka na ezalaka parce que misala tosalaka, na misala tosala nde moto ereklamaka biso. Omoni, oza sikoyo bogloria, motango mo voyage wana, ovoyageaka te pour faire joli, ezalaka misala oyo osala ezoganga, ezoréclame yo ke non, en tout cas place tel bana besoin bayokaka, bamonaka Gloria na télévision, bamona sikoyo na live. C'est comme ça. Donc bato tomoni baotraîne nanu kobetabeta na bakina, eza te bazangi, eza te ke yo eya na ka na volonté na bango te, eza kaka ta mosusu mpo calendrier na bango eza na vide e permettre babeta awa. Soki bango mpe bana bon, tona nde tozali awa na critique bato ya Kini te, mpo ta mosusu bamonaka neti tokomo boya kobeta na Kini. Non, biso bana Kini, kermesse mo esami songolo, baye bapropose exemple, Gloria, il faut osala émission na kermesse, mais topesa yo 500 francs congolais. Mais kermesse moko boye susu esalama ata mosusu na place touti na Bangi, babi Gloria, faut tosala ke obeta kermesse, osala émission na kermesse na Bangi, mais topesa yo 3500 francs congolais, obekita okende wapi? Donc voilà, donc ça dit tosala mpe musique yango mpo tovivre, mpo olobi Chaka Congo aleka na télévision, talobake non, les artistes en danger. Tosala yango ya bagagne mpe na biso, nos familles vit de ça, nous on vit de ça. Donc Bato babengaka biso libanda, eza musique oyo tosala. So eza bien, bato basepeli yango, babengi okobeta kuna, oke okobeta. Elaka te parce que tolingaka nini te. Lelo tokomomona ve na biso Nyoka Longo Zaiko chaque jour, chaque samedi, chaque nini abetaka nde na nini na mokilakila. Mais Zaiko akala nde obeta na Kin pampamba trop ndenge wana te parce que ezalaki sollicité partout partout ekebeta. C'est comme ça la vie. Lobi mpe ntango mosusu temps ekoma favorable mpona bato mosusu balobe biso mpe tolokaka tokomaka chaque week-end tobeta place te na Kin. Donc ezalaka te tonéglige bato ya Kin, ezalaka demande nde ya bato elekaka tellement trop. Sikoyo na biso nde toalia tobunda na entre Angola na Togo, date nini topusa nde tokebeta to touta kuna à partir ya le 20 septembre towana tournée moko ya 3 mois, donc ntina décembre ezala Afrique, Euro, Amérique. Omoni eza mosala tosala, il faut ezalaka ezalaka ezala so osali boulot, il faut bato balinga yango, il faut ebanda réclamer yo. Ata bapasteur nde bateyaka, basala baéglise na bango, bateyaka wana susi babengisa mokomisi na église moko eteya apona baninga. Ah, c'est que message nasalaka ya capté wana susi babengisa na mboka moko eteya. C'est comme ça. So, quand tu fais ton boulot bien, il faut boulot le réclamer yo kete. Ah, bato bana mposa place te, tokanda obeta betaka Kinshasa, Kinshasa tosi toyebana na Kinshasa, tomesana na yango, tobeta le 2 juillet, bato bayebi. C'était un grand rendez-vous, Fikine ezalaki saturé, bato baya, c'était trop bien. Donc prochainement, quand il y aura une date na kati ya Congo, vu calendrier na biso, tokobeta na biso. Tozolinga te bato batia na motu na bango ke biso tokomo néglige bacongolais to tokomo néglige baconcert na Kini mpo tokobeta libanda. Non, eya calendrier nde ezomema biso ndenge wana. Yango na biso yo eya logique nde toala toya biso na biso so toswani tobongisa, mais so olie mbongo togole boswani bobongisa facilement te, ocomprendre à peu près. Donc bato na biso balia tokosaka musique mpona bakermesse te. Bakermesse eyaka kaka na bavacance. Tobeta musique à chaque jour, tobeta musique à tous les jours. Donc voilà, bato ya Congo, et puis nangi naloba na baproducteur na biso ya Kini, bayaka te okutani na leader moko to musicien moko na terrasse, aomela, aye osala mwa enjoy na ye, mama oyo eh kundi namoni na se rappeler okoki obeta samedi te te, biso toza baprofessionnel, basala. Lelo oyo likambo oyo baloba mpona Fally Ipupa, on peut confirmer ça que papa mabe atike bana bitumba, bana makasi te. Fally vraiment atike bino album. Ezalaka balobela biso. Kasi bino, kasi toloba vérité, papa mabe atike bana bitu ezela, papa mabe atike bana bitumba, ayebi ke bana ba makasi te. Fabregas maestro métier noir, bino boza wana. Fally atike bino album, apesi bino chance album, bino tunde boza wana ena nzembo ya mutu moko te oyo na balabala bato bayebi. Totambola, totia micro baladeur ka bato batelemi. Tokoloba na mpe siko ngai na totuna ta bato batelemi awa. Yaya yaka andimi aloba, yaka yaya, oyeba album ya misa baFally? Très bien. Banzembo nini oyebi? Ata moko te. Mpo wana oyebi ata moko te? Mpo basalela yango publicité te. Caméra. Basalela yango publicité te, baleka na batv te, balobela yango te, c'est normal toyoka. Oyebi ta nzembo moko te? Te, nayebi nzembo moko te. Moyebi ya Fally? Nayebi ya Fally. Bon, nayebi ke baquestion ya bino sikoyo, tuna ayebi nzembo moko te mpona nini? Tuna sikoyo mpo ayeba album. Yo tuna déjà. Bona tuna ye mpo ayeba album, faut ke osomba disque to faut ozela bato babekolo na télévision. Soki réellement olingaka aFally, yango wana tolinga mission na, il faut bayela yo na télévision, bayela biloko album ezobima to soki biso album ebima, oke esomba disque. Voilà, c'est ça de répondre. Otuni bonne question. Musique toyoka yango na trois façons. Toyoka musique na recherche na biso moko en tant que bamoureux de la bonne musique, toyoka musique na babar, mpe toyoka su musique, disons na média, na ndenge ba TV, ba radio. Par rapport ya média boyokana te, par rapport ya bar boyokana te, mais boyokana par rapport ya recherche te ya bamisa Fally. Ya Fally te, Dicap abetaka, abeta, abetisa bango mpe toyoka bavocal na bino, ça va, musique na bino ça va, mais promotion eza te. Eloko toyolela nde yango wana. Sans quoi un victime ça va. Sans quoi un victime ça va, mais bino na album na bino, ye alobi veta aza fanatique na bino, malobi oyo azomona bosala Fally. Eza vrai remarque na CPN, c'est un courage. Comment on aime ça? On Issa Ben Laden. Issa Ben Laden. Bon, Ben Laden, omoni siko Ben Laden ndenge aza boye, bon ya faute pays po Ben Laden apaye disque te déjà. So c'est la trois phases na olati ata 4 oyo basomba mpe na nini na nini. Oyebi nabi na recherche na média. Voilà, ye abi bongo, mais je pense lelo so biso tozovivre parce qu'on vit de ça. So tovivre na bato mosusu bayebisa biso kaka mpona makambo album moko que non, ça va, on a fait du bon boulot, tout ça, tout ça. Fait bon boulot nde bato bayeba nzembo. Promotion. Bon. Promotion, promotion fouté. Bon, affaire ya promotion, tosala bato ninga tosala promotion album. Wana fanatique na bino bosola entre bino. Fanatique esa. Na ndenge afote ya bogar artiste te, na ndenge afote nga aleli yo fort. Ouais, c'est vraiment encourageant. C'est bon. Kasi kutu te kenda kofâcher même pas tolinga boye. Omoni nangi na expliquer public na ye na yo. Te, ngai te, nga na nga naza. Moni, toréalisa badisque, tosala déjà 80, c'est à dire quoi? Composer nzembo, kota studio, tout ça, tout ça. Tosala vraiment nini ebele, tosalaka mwa mosala ebele ti kobimisa na disque, ti koma na baédition elo moko. Alors tokóma na politike moko na Kine, bato balingi tolekaka na télévision mingi mpo tosala promotion ya album. Eza bongo. Eza mabe te, eza mabe te, eza mabe te. Je pense neti nga natia nzembo te, me na banzembo nayemba, en tout cas nasala promotion nango. Je pense yo oyebi nasala promotion nango. Soki azwa chance amona yango te, promotion ya bavocal otala banzembo wana, oyembaka te, lingo osala bapromotion nango te. Nakosi. Tomona, excuse, excuse artiste, tomona vie Mopao atikelaka baFally, baGibson, bavie Bouro Mpela, bango to atikelaka bango bachant. Mais na moto aleka de son propre gré, de son propre force, banini abundela bord na ye. Toyoka bakokoko ebeta, toyoka bachant oyo bavie na biso Montane ebeta. Donc bango tu babetaka nini? Oui, mpo bango moko basala nini? Promotion na bango. Dicap aza patron, a leader, jamais oleka su na te va banda kolobela musicien moko boye te, esimba te. Wana bulo na bino, bino faut boforce na eloko wana, mais musique, ça va. Tangelanga sikoyo kombo ya misa Fally oyeba par ye, oyo oyebi ya lelo. Oyo ya lelo vraiment, bandeko. Oyebi Equalizer? Equalizer nayebi. Oyebi Kanza? Kanza nayebi ye. Sikoyo apa bakanza bamiso baya lelo, nini oyo oyebi? Te, ata moko te. Ambasi, ocontredire nga te, bosola na fana te. Ambasi nayebi ye, aumeli. Nabaki à part ye, po ye moto to bayebi ye. Ba Gatuzo ayebanaka, ayebani. Ayebanaka. Bon, na minute oyo ye moko TV eza su te. Eloko eboma bino ya nini? Prêtre, TV eza su te. TV ya mokie ntina olobela boye na ndenge afo te. Bandeko na nga, baartiste, bamusicien. Ndesikoyo biso tozali mpe na Kini, tosali un mois toka na Kini, toyaki kaka vendredi. Donc neti toyaki vendredi, napesa information ntango mosu omoni neti amiti TV mpe ezolakisa me oza na balabala mwa contradiction. Neti nga sikoyo, ntango toyaki vendredi, naye na fatigue parce que tosali baescale na bakenya wana, fatiga mamo. Samedi naleki na batélévision mpo nayebisa public tozalaki, nalekisi mpe baconcert tobetaki na bangi, tout ça. Dimanche naleki na nga te mpo tozali na matanga ve na biso ya Gazou, femme na dayaki, tokende kobeta kuna tokaki te. Tu vois un peu ce que je fais? Donc olakisa nini? Ntango yo ozosala cop ya mpe na bato mosusu baotala, ntango yo ozotala ya mpe na bato mosusu baolafe, bato mosusu baophase, c'est comme ça. Ambazi, na contredit yo mwa ndambo. Eza émission tosola, eza émission mo tosola normal. Tokobenga mpe fanatique mosusu akota na kati émission. Eza émission mo débat normal yaya mpo lingo kota en fanatique. Tosolaka bafanatique ya JB, ya, pardon, ya Fally Ipupa Dicap la Merveille. Est ce oyo oyebi ke bato batekaka na babalabala, bakopera, bayebaka na bavoiture na koleka, bakoboya yango, ayebi ke Fally alekaki na voiture wana jaune, abeta boye, emoni ndako wana ya Dicap, mais atalaka TV te, akotaka ndako 3 heures. Biso oyebi TV dimanche, dimanche avant. Sikoyo ebisanga te kayebi ke nzela balaka batv. Eloko nalobelaki te, bobeta bien, mais bosala promotion ya album na bino te, ya bachant na bino te. Wana mpena na okondano te. Bato baloba biso mpona promotion, nga nalobaka boye: eza mwana liboso, eza mpe première expérience. Mais ya mabe, mwana boso balengelaka bebe. Bamone mpe bazalaka. Te, mwana abotami, abota morne. Te, nazobe te. Ntango oyebi bongo, nasongi na nini? Babord eza kaka oke te. Donc omoni, eza première expérience mpona biso. Je pense prochaine fois, so tozwi opportunité, tolingi eleka lokwa oyo te. Mais je vais vous dire une chose. Attends, voyesanga une chose ana. Tant qu'il est fanatique, tu es sûr que lelo Fally alobi ke atikela bango su album, bio bafanatique Fally bondima? Te, tondima. Tondima te, kunda bino su. Te, tondima. Mpo ani tondima? Mpo to epilse baartiste na biso, to epilse. Bamot français. Oh, mais c'est normal, hein? J'étais sur le banc de l'école, c'est normal. Tosolangala te, tozonga, tozonga. Tosepela, tosepela. Dicap esika oyo ali, Fally Ipupa, grand artiste, tosepela esika ozali. Opesa bandeko na biso chance, bavie na biso, bamasa na biso, bafamille na biso chance, babeta su bord mosusu. Sikoyo na minute oyo naosengela nde bango epa na yo, ndenge osala promotion ya album na yo, ndenge osalaka promotion ya bachant na yo, salela bango yango mpe, mpo ya don ozopesa bango, cadeau opesa bango, salelaka bango mpe promotion. Peut-être biso tokoyoka Ambasi te, mais toyoki yo en tant que Dicap, toyoki Ambasi na nsima Dicap, ndenge bavie na biso wana mpe basalaka. Donc Sala yango mpo na bango. Alobi bien. Nasa mpe Ben Laden, je pense makambo olobi eza bien. Mo neti nga ba remarque, en tout cas na se justifiera te. Nalingaka nayoki ata so nana baraison opesa na omelaka mpo ta mosu econvaincre yo te. Donc remarque no esali bien. Je pense ba prochaine opportunité tokopousse, mais nakoyebisa mpe yo, so ozwi opportunité, ozwi album ya Libre Parcours po tosala, so okutani wana na nzela, somba. So osombi yango, okoyebisa bato mosusu. En tout cas bajo wana baa mwa genre. Oka banzembo ti, oka banzembo, oka histoire babake papa mabe atikeli bana bitumba, ebika baba makasi toyoka. Nayoka. Ebi na lobango. Nayebi moto aloba. Nani? Te, inutile wana. Osolola. Inutile wana, polémique. Bon, omoni bato wana mibale, nalingaka bango fort. Abugasi na Fali. Nalingaka bango fort. Caméra mobombelo. Te, nalingaka bango fort, babetaka musique ya bien, c'est bon. Papa mabe oyo atike bana bitumba. Bana bakoka te. Yango mpe alobi. Gloria, ese oyebi nde towana kati ya kina baalbum nyonso bato baprometa biso ese ebimi déjà? Ese oyebi po moni bato tosala Zigida lelo numéro 1 yo ye. Ti sikoyo générique ebeti koleka fona ntiete te. Bino eloko ekomi 25 heures. Trace TV eza lokwa chaîne na moto akopesa. Explique lomo te, zala tomeka kodémystifie makambo. Trace TV eza lokwa RTNC. Bon, RTNC kuta chaîne nationale, eloko antenne A ya nini. Trace TV. Non, Trace TV eza bien mpona visibilité. Non, non, eza bien mpona visibilité. Et puis Trace TV lelo esala bien parce que eyemema mopepe mombo yango moto ebebisi musique ya ba DJ, ebebisi musique na baboîte, parce que ba DJ baokonte oyo batala na Trace TV, yango babeta na bar, yango babeta na boîte na ye, bakumba nyonso bato bakosala ekende na mai. Trace TV eza chaîne lokola bachaîne tout. Quand tu donnes ton argent, Trace TV, non, ba Trace Africa. Opesa mbongo. Oui, bazala bongo. Trace Africa. So opesa mbongo. Oh, mais oui, la promotion. So opesi mbongo balekisi eloko na yo. Trace Urbaine peut-être ezala par rapport à choix. Kuna ya mpona musique urbaine. Et puis koleka nde sikoyo so tourne na ba MTV, ba MTV Award wana, ba BFM wana ekomaka mosusu, mpo tosuka kaka na ba Trace TV. Trace TV ezalaka pe te kokoma hit, kosala hit na Trace TV ezala par rapport ya qualité mosala te, ezala par rapport ya temps eloko no ekoti. Omona mitio baalbum banouveauté ezwa na Trace TV, ebando ya okoma premier, baoyo ya kala eyebisa nini elongwa. Ezala te mpo parce que so oza premier na Trace TV. Donc omoni na Trace TV, so oza premier na Trace TV, ndenge olakisaka so neti na baFrima Award, na bakora, na bani, faut ozala mpe nominé ata na trois catégories. So basali mpe catégorie ya bameilleur artiste africain, faut ozala ata kota ba 7e mpo oza premier na Trace TV. Trace TV, rien à voir na makambo, zela, attends, rien à voir na makambo tomona. Et puis Trace TV na Congo nde totala yango danger, na Côte d'Ivoire, na babene bani bakipa yango te. Non. Non, même pas. Oh. Mais premier, mais artiste na liste ba 30 artistes africains, patron na biso à quatrième. Mais oyebi mpe ke fait Richard depuis le champion d'Afrique. Non, babilo wana tu wana, bato so bazwa batrophée na bango, ngai dérange na yango. Oyebi yango. Naexplike eloko. Koyeba kaka nde. Natalaki wana TV moko. Oyebi kotala te, koyeba. Sikoyo napesa eloko moko. Moni chaîne wana, télévision epesaki ye trophée wana. Soki ye tepesaki Ferre. Fally mpo bazwa yango na 2012. Mais bon, ndimaka eza. Non, nga naso beke so bato bazwa batrophée, ngai dérange nga te. Moto aza mosala na ye, amérité quand même azwa mwa baprix ya logique. Sikoyo chaîne wana, télévision wana, eya chaîne ya télévision lokola yo prime nga. Donc Fally mpo bazwa yango na 2012, ezala na ndako ya keko mo boye même mokona moni, parce que moni bino bolingi les anti-valeurs nde bopesa yango ampleur. Les anti-valeurs wani. Nani, sœur na nga Gloire Olangi, Afrima Award etosalama awa te, ezosalama soki ezosalami déjà, banomine baartiste africain. Fally mpo azali nominé na six catégories mpe na biso ntsone Ferre, basere na so, balorette la perle, banani banani bane baye catégorie na banomine kaka na catégorie moko moko moko. Catégorie ya nini? Meilleur artiste africain, meilleur artiste francophone, meilleur artiste Afrique centrale, meilleur vidéo eloko quoi, na meilleur son eloko, na meilleur artiste ya Afrique mobimba. Donc ya six catégories, aza baartiste ebele. Toprier na Nzambe azwa bikeko wana, ata 3 ata 2, esala biso mpe bien. Batrophée wana aza bikeko. Et puis sikoyo vrai, sikoyo trophée wana, omoni bafrima wana, so bapesi yo banomino oyo ezala accompagné na epakolami. Sikoyo so bapesi yo ekeko, ngai nanga okotisanga na terrain wana te, nakotisanga na terrain wana te. Moni makambo oyo Fally mpo basala lelo, so bapesi yango mission moko congolais na place ya mboto, bonozwa basoi. Salive. Kani babi Fally akoma Mobutu, akoma oyo alobi dictateur Fally Ipupa, nga na Mobutu kini. Wa concert na kili libala 50 000 dollars na beti so te na obeta te. Ah. Omoni bobebisa Voilà réputation. koma bongo libala ya PDG moya. Omoni compagnie moza na kwa ifasika na tanga kombo te pona osala pub nango. Ezala na kwa compagnie mwa munene boye mutu moko bozalaka na quatre niveau mozalaka na Fally mabima bapimela so mutu ne mo mosala soki pe ni Fally abiso 30 minutes na Mais obeta oui, eza te. logique. Yo nde ezanga mpe Fally asenga ba 50 000 balles. Mais eza par rapport artiste na artiste. Eza par rapport artiste na artiste. Ya papa ya mosala. Ya libala na ngai. Mais Fally quand même. Obenganisa quand même Fally. Akomaka bongo soki Oyo mobutu bato nyonso dictateur 32 ans de pouvoir. Wana boye. So ndiko toyeba na ta mosusu il faut osala émission na palais ya motu moko aza na relation nango benga minga ndeni nakosala émission motu aloko palais na obenga ye asala émission oke motu wana aboyi kokanda nga service moko boye ki apesa gloire ya motu na nga osala émission epa na ye lobi so asenga service nga mpe na osaleki nga logique. Kongo oyo olingi oyede nga te, nga na edoka facilement non. Tosala mosala pour gagner quelque chose na to bande bandeli. Ah, lelo bato bamona biso na ba TV te, toya kotia makelele te. On essaie quand même organiser nos familles, tosala tosala quand même effort. Lelo soki quand même chez nga oh tiongo aventurier yango. Baye bozala makolo tomoni bamarke ozo bango to baye baye na baka bauti Moscou, bauti Russie, baye baye complet. Na moto ati États-Unis na Moscou po nini? Moscou kuna na mpo moto apekelo ata ketch ya pamba, oyo ketch oyo balata basket ya pamba Nike, mpo moto apesa yango okufa. Yo koko rêve okoke Moscou na pire esprit na oluka vino ko rêve oke Moscou. Toza na besoin badébat na pamba pamba te. Omoni voiture neti ngai nasomba voiture, nasomba voiture na 2009, nakomi nango bete papa to nanga Fally papa te. C'est-à-dire, vous avez d'ailleurs courageux avant. Bon, nayebisa oti. Nasomba musique, tu vis déjà na non ndenge. Oui, non, natekaka te, natekaka nini? Vivre na ndenge na. Non, nayaka motu mpo nasola bien na yo, nasola bien lelo, nayebi na Ben Laden. Donc lobi so amoni nga na mburu ya kotika nga te quand même ta ya ba Gucci, tout ça. Pas mal, yo boye Louis Vuitton ba. Ba Louis Vuitton. Na vie, faut d'abord Ouais, Louis chercher Vuitton. Mais yango mais tala ye bien. Ah, rock and roll. Na vie, il faut d'abord, Gloria, chercher à s'organiser, c'est important. Moni ba lelo wi bacar ba 1500 $ yali nga nayoka pasi eza nini, nayoka pasi koya kolobela car nele omona télévision, tandis que na bato bazwa yango oyo oyo bato bakabela biso mo baseka biso fort. Donc akabeli yo 500 koto 300 500 somika yo na TV na aga mpoto wana car jo tabi ah kana 200 napesa ye jo yango komoki fingela bato esalaka pasi. Nga navanda na bato mo ndenge wana totapa na TV ah peche so ayo bokoti esu te yanga ah vi point na bi ah mais na tuka bileka siko mais tala bilamba ngo yango na komoki fingela bato na télévision esala epasi oyo ya elongi ya mawa bapesi yo oyo na télévision mofinga bato. On n'a pas ce temps là. Tokomi botala bana, il faut ka mwana atanga ata na so tokotangisa ata mwana na safak te, atanga ata na masamba quand même, ezalaka meke mwana mwana Gloria asolola basusi to wana yango wana. S'organiser, organiser nos familles, organiser nos vies, parce que après oyo vie mosusu ezali lelo toa pena bafali mpo balobi tokosala bacarrière na biso. Il faut bananda koorienter yango avant mpo lobi ozala na bacoque jambe te comprendre bamakambo wana te. Nazonga na eloko mobali ya papa mabe wana nazo Gloria na baliba motu tono ozelese ebima ebetaka banzembo nini oyesa biso. Jugement. Nayebi album motu tono ozelese ebima. Album ekoma Zenga luketu na kini ekomaka banzembo moko, album ekomaka so te nzembo nini. Album ekomaka bongo. Tabita mopepe. Te, ah, wana bama ekoma ekomaka ba 3 3 nzembo moko na kati ya nzembo 32 chanson, mais nzembo kaka moto tanga ekoma kaka bongo. Yo repesi. Plus générique. Ayebi poisson d'avril, hein? Ouais. Donc, Ye amuta affaire. Makambo tu bato bakosala ya nokanga bango yango biso tobakosa leka. Donc bango Tacos. baseretrouva na kati ya baka baoyo ba el baa na kati wana. Makambo tu bato kosala bando rattrape bango. Tozalaki ya tosali eloko, tosali eloko oyo bato bayo eloko oyo toyebi nzembo mabele elisi machin machin. Ba problème. Mais sikoyo lelo Abi fale mark osabe fa okende na tomba male mabele elisi e yaya nazwi nzembo na yo ngai nalobisa na ngai yo te tozala na relation Masa te yota eloko. Ikokesa ele pia tomba. Yata eloko, nazwaki yango batindi nga na baivoirien. Voilà, masa pusana bord Bakanga biso so, bokanga biso so kata bino bosinela. Te, oyo baza baivoirien bareproduire eloko. Te, bakanga biso kaka so na bino, bino bosinela nyonso. Non, oyo eza baivoirien bareproduire eloko ya Fally Ipupa. Eza te oyo mabelisi asalaka, eza oyo Fally asali. Donc c'est-à-dire na totoka mpe nzembo mais seke bozongi kaka na kina pa wodi na bino, bomema biso bozongi kaka na eloko eloko eza national mpo mpe bokoma to komona bino nde bokoma Biso tobeta baaméricain musique world te. Papa Fideli. Tolinga toloba world te parce que moni world wana eboma bino na incompréhension. Déjà s'il faut kozala musicien international to obeta musique world mpe na so Koffi Olomide na ba 2000 ans déjà tonisa Bercy wana. Quel est cet artiste africain salon? Tozonga tolobaka musique world te. Biso pali mpo basali peut-être album moko ouvert to ba musique urbaine, album moko ekopermettre mutu nyonso tu ayoka sans problème. Tosali eza bongo, eza te makambo ya o te te. Musique to bato basalaka eza world. World musique, world eza nini? C'est la musique du monde. Nga c'est que tout ce que tu as fait, ce qui est comme écouté quelque part est comme internationalisé comme world. Oremarquer na kati ya musique du monde, omonaka, osenti ke ata soki oyoka bacameroun, osenti babeta mwa eloko mwa ya bambala ezangaka te. Tozalaka na mwa nini mo diversité wana. Album oyo tosali, c'était une façon ya koteka musique esu libanda makasi. Et puis lelo nayebisa oyo, lelo Fally Ipupa azali ka star na Congo te, a star ti na France, ti na babelgique wana akotelema jamais na babala lokola tonton mutu mutu déjà tambola na mituka danger na poto. A star sadi oaleka bana minde bana posa bakaka autographe. Quel est cet artiste congolais asala yango na poto? Eya te. Tosala effort, tomema idée na biso mosika mpo bato to bamboya te. Bapa ozala na bandeko na ya kutu makambo te. Vérifier biso na oyoki biso to bapa pamba te. Vérifier oyo na basere no bamalolo, benga bayesa bango na bamusicien congolais na aza star na poto. Eya te ke o te. Ah, me nga bazala na bato bautaka poto o ville. Mone totemi nani na Gombe boye, tolia kotema boye place moko na poto boye te. Okomona bato batondi, bayoyi autographe ya mbuye mwa asala nini. Donc astar na Kin, astar na Afrique, astar na poto. Or biso na Congo tona bastar ya Congo esili na poto. Tonton mutu nyonso, tonton tout le monde aoleka na ye. Na Braza pamba, tonton mutu nyonso. Tolingaka te to bateke yo musique world, ezalaka musique moko ouverte. Ambazi. Oyo esala ke eteka biso kami te. Bato nosalasa na bango. Nga na otyoka nzembo afe na so gato bivins azalaki awa pembeni, moto artiste moko congolais atyoyemba yango mobimba oke tema mpe esala yango succès te. Moto alobela yango asali featuring na DJ Arafat. Va vérifier nzembo ya Gato Bivens azalaki awa na YouTube. Natali, natali son nango, oh, mais nzembo. Et puis natali yango, ça fait déjà 2 mois depuis bimi nabi nzembo de artiste moko ya succès ya Congo, ya Kinshasa, atoyemba yango na DJ Arafat. Telema ya na succès te, telema ya danger te. Moto akosala yango aleka na te, fala bateke o oyibi nzembo ya Gato Bivens. Aya te, loko ezala yango kaka Fally, ezalaka boye. Ambazi, une dernière question. Vous pensez qu'aujourd'hui, Fally Ipupa, makanisi na bino bakomomema biso nake musique koto ebaka arumba congolaise wademba chacho, Fally Ipupa akoki kolongola biso na eloko bokomisa niveau komisa yango tokos congolaise bokasika esimba? Gloria, Gloria, biso nde bacongolais fo na biso tobosana na mbango. Album kombo nango Droit Chemin, oyo ba liputa oyebi chéri fini kanga liputa, oyebi yango associé, ezwa disque d'or. Eza ami album arumba po ta mosu boka azangi Fally changer musique te. Droit Chemin ebetama awa, ezwa disque d'or po bokomi neti bobosa biso tobosana na mbango. Droit Chemin 2006 déjà, na kati album ya Droit Chemin oka nzembo moko Miolo Seke, Miolo Seke na déjà azalaki moto ali na bavision na ye. Oka na kati ya Droit Chemin oka nzembo moko lokola Gidian Fuka, est ce que kondimanga. Donc azali déjà na bavision que un jour tokodépose mwa rumba yango moke, so tozwi rumba yango, tochange yango mwa style, tomemi yango su, tokomisi yango tokos nde tozosola lelo. Po bakasa neti makambo ebandi siko. Nazongisi yo mpo oyeba, nazongisi na bato balanda biso. Na 2006 Fally mpo misala Droit Chemin ezwa disque d'or. Barumba ezalaka 7 ntango mosusu 14 na de nzembo mo etengama neti bamiole seke na Gidian Fuka. Bato bakasa neti eza ya sika te. Eza kaka moto asala étape malema malema vie na ye. Oremarquer tant toye neti na album lokola Arsenal de belle mélodie, aye na nzembo lokola Chaise électrique, mama na ngai. Donc c'est à dire alukaka touche moko boye oyo ekomema ye so na horizon mosusu. Tant toye na Power, oyoka nzembo lokola ba Service, osati ya rumba moko mais un peu ebukana mwa genre, oyoki ba Suite Life. Donc ezali déjà eza vision mo moto artiste azali nango mpona komemaka musique ya Congo. Mama, depuis Lwambo, depuis Wendo, eya na chanson congolais moko te eyebana monde entier à part Indépendance Chacha. Donc à part kaka Indépendance Chacha. Donc c'est à dire na chanson moko te ekoma na YouTube, rumba oyo esali ta mosusu 10 millions de vues ezala te. Donc yango olakisa nini? Rumba na biso tosala fier awa, topesa yango valeur. Yango olakisa nini? Topesa yango na public mosusu. Barumba nde tobetaka soke partout na nini, même omona me baconcert vingt so wera so abeta na pays, momonaka eli hélicoptère bafi na biso tutu na bango tu. Barumba na biso tosala bafier awa ebetaka place moko te à part awa. Peut-être dans bapays voisin, bapays voisin na biso, parce que y a nous sommes de même culture. Donc bah ouais, senti que neti na ote toti Centrafrique, baloba bape lingala, oke na Braza, bagabon, eh, musique na biso affecta nini wana. Neti na Mali, na Mali toti Mali récemment, bayisi biso ke c'est 10 ans passé Mbilia Bel azalaka kuna. 10 ans passé artiste congolais na Mbilia Bel. Biso siko tobeta kuna, tokuta banzembo, bachanson bomaka mosusu. Tokoka mpe tokende, tokenda tokofilme bango mosusu na batelefone mpe toye nango tolasa na Kinshasa pour faire mal aux autres, mais on n'a pas besoin de ça. Donc rumba na biso nde tobona yango danger. Na libanda, bato bavoyageaka bayebi, babombela bino vérité te, ezala danger te, esalaka effet moko te, esala fika na bamilie congolais. Tokenda baboite mosusu na bapays ebele ebele, omona bokombela eh, bando ofanda soki fo batia rumba, batia nzembo moko neti bakongolo, omona baotielo ta mosusu baotielo neti nzembo ya Afrika. Oh, ocomprendre? Oh, bokotiela nga vie na nga JDT te, c'est qui tosala yango te, omona. Donc ça dit non te, nazo ba vérité, balingi bango, balingi musique, bango balingi musique etelema. Alors sikoyo so tolingi rumba na biso ekende, fo tosala nini? Tozwi rumba yango, tomeki mwa kochange mwa tempo mokie kaka, mokie kaka, tochange mwa tempo mokie ndenge Elmar asali sikoyo. Mpo ntango bando otala sikoyo, moni na micho nde bato bayoka album Tokos, ntango bakomi neti neti bayambaki patron na nga na BFM TV, yo bato ba France trop na BFM TV ya TV nini, artiste congolais liboso alekaki kuna. Ntango bayi oyo présente biso sikoyo album no, baotala sikoyo na CV na akoloba te abateke premier album na nga, bake non, avant ça j'avais réalisé ça, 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 ça. Oh, donc na nsima na judiciaire na ye, ndoka naza na bagage boye, ntango atala o asalela banzembo, voilà place groupe etekama ya magie te. Des fois une politique, donc il faut komemela bato eloko moko boye ememi bato na loyenge, bato tala sikoyo eza na nsima na yo, bato to bafungoli kati, bakuta mpena, bakuta banyoka lese, bayokuta ba nzembo afe nanga papa chéri ya Bonaventure, je refuse de vivre ça. Ah, chanson préférée na nga, oyebi yango te, engobo. Donc bato oh, aza nde na pays na ye, ezala banzembo ya boye, c'est comme ça bato bakasa te, tochange yango. Omoni sikoyo barumba yango telema, bato bakomi accro ya kolobaki bango ba bakolo rumba. Omona senti 40 nzembo mo ezaka na tempo ya nzembo moko. Donc moto asali na 40 chansons de sa vie, mais ezo repéré kaka na nzembo moko. Fally Ipupa, album Tokos ebimi na kina, toki lokona baédition eza te, ye na producteur nde na Warner Music baosala ndeni baoteka yango awa, mais toi na studio wa biso tobenga masasi. En tout cas, on a vu comment vous avez fait du théâtre, ba conneries tout bosala. Ba ba Ferre, ba Fabregas, bana basali ba théâtre. Olingi ba banani basali ba théâtre? Olingi ba kombo ba to loba ma musique congolaise, parce que Ferre abiti trois chansons, Fabregas ya Wera, comment bango basali ba théâtre bana? Ferre loka moninga na, quand même c'est un patron de son groupe. Maza Ferre là, je suis le nuance. Aza patron ya groupe na ye. Yango moni. Fally Ipupa aza patron ya groupe na ye. Yango ntango ba musicien mosusu badekonela ba leader, badinga facilement parce que bino moko Ferre neti kaka lipa. Maza Ferre Richard de Pouille ya groupe na ye. Aza leader na nga, le roi Fally leader na leader na respect. Ferre Richard de Pouille. Aza leader na yo. Leader ya Marc House, Fally aza leader na yo. Obenga mpe na mwa respect. Non non. Lokwa lipa te. Obenga nani? Te, obenga lokwa lipa te, quand même alipa te. Ah, à présent nanga te. Je suis désolé. Non non non, je suis vraiment désolé. Okay. Koffi Olomide, aza présent Cindy, eza le roi yo Fally patron na yo. Par respect, par respect bakombo batutu. Bakombo batutu, en tout cas on a un minimum de respect pour bakombo batutu kotanga awa. Je ne veux pas faire de débat sur eux, sinon tout ça, tout ça, et puis dans son mutu na orchestre. Engagé bato ba garçon kwa nga. Ba garçon parfois pe bana bana babokola bango. En tout cas nga na pesa mutu na respect makasi. Makasi vraiment. Oloba mpona Marc House ndenge afingaka. Te, bon, je n'ai rien à voir. Je n'ai rien à voir. Ngai na lelo na parent. J'ai ma famille, na la maman na nga. Veuve kele, atala sikoyo éducation nyonso investissa balare to na banchiki, nga na na TV mpona finga bato. Déjà, moni so moto ayi kofinga mama na yo, to ayi kofinga yo. Ko se déranger te, talaka place auti, source. Omona namoni nzete nde racine ezalaka. Ya moto tomoni nzete. So moto afingi, ko se déranger te. Olandela place auta, olandela, osanti ka c'est un raté. Donc ngai na mwa ndambo éducation nazwa, nakoya kofinga bato na télévision te. Et pourquoi? Et rattraper nga. Voilà, wana studio. Te, rattraper nga. Donc bato mpo balofinga nga sikoyo, oyoka mpasi to bafinga bato. Biso sikoyo tona te ya kofinga bato, parce que namona na motu mo bafuti mpona kofinga te. Biso so to lelo, ngai so lelo ntango mosusu naomata baavion, nazovivre, eza parce que naosala mosala oyo. Ntango mosusu patron nanga amoniki, ah, garçon aza valable mpo asala nini o amata lelo. Soki lelo Fally mpo baza oyo aza lelo, eza mpona mafinga wa sûr. Donc il faut biso to bato bana besoin kaka yango na biso. Omoni moto afinga bato wana, asali nzembo, asala promotion ya nzembo, toyoka yango, parce que ça fait so combien de album ebima, toyoka banzembo yango te. Comment tu finga bien, bakoba nini, tu injures bien, mais finga bien. Comment tu finga bien, mais oyo toza na besoin nango mpo topesa mpe ya son âme na petit na ngai Jonathan Likompa ya Fabregas Maestro, mpe ya son âme. Idanga trop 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 trop. Na biso Zigida ta so ya Mado Sepso nzembo. Tu vois des talentueux comme ces petits là, batiki biso 22 ans, mais c'est un intellectuel. Ba talentueux lokola ba petit batiki biso kaka boye, mais bato bon, des gens qui ne vaut rien bazo exister mpo bafinga bato. Po bafingaka bato na souhaitaka liwa motu te, mais ça fait mal. Ya lokola nde tona kati ya pays boye, jo moko aza mayele tellement ntango mosusu asalaka na banque neti moto asala neti TVA. Eh, oyo bato koma loba lelo TVA valeur taxe de valeur ajoutée. Soki neti jo wana akufi, eke jo moko ya liboma akangaka ba bus na re aza. Sikoyo omoni ete ya perte mpo na pays. Babena solo kaka ba papa Jeannot Bemba akufa, c'est un grand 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 millionnaire oyo akodefisa Congo mbongo akufa. Po totikala na bato mo baleka na TV kofinga bato. Non, ya na sens te. Tokoki na perdre ba talent te, po totikala na ba na ba na ba na ba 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 charlatan te. Il faut il faut omoni nga bato bakozela epa na nga kaka mosala. Ata so bazwi nga lelo te, ata so lelo nalobi ndeni eko rattraper nga jour bata job alobaka trop totalela ayembaka ndeni, abina ndeni, asalaka ndeni. C'est ça. Tokoya na TV pona kofinga bato te. Et puis lelo biso tozwi mwa chance ya komona mwa trop pembeni ya Fally Ipupa oyo bato mosusu bamoni te. Toza wana te po to étouffer baninga oyo bamoni te, toloba bango n'importe quoi po bango bamoni te. Vie na bango esuki te. Yo moto omoni kaka ndambo oyo ofinga nga. Bon, moi j'accepte parce que biso topesaka bango matière. Fally Ipupa alobaki sans mapata est-ce que likolo ezala? Sans mabele est-ce que moto akotelema? Donc faut biso tozala po bango baya. Et puis nga so nasali 11 ans, nafingaka bato mo ba répondre nga te faut natika. Ça je passe à côté de ma vie. Ça je passe à côté de ma vie. Comment nga nakoba nofinga yo gloire occupaka no nga te? Ya perte énergie. Là tout ça va nous contredire nga. 11 ans. Tu passes à la télé pour peut-être le osalika bien parce que mokonzi na bango est rattrapé. Donc ye mwana boya te Fally Ipupa na yebete ye moka lelo ka Fally Ipupa ya misa Congo mwana yimpe na nzembo. Donc wana c'est-à-dire moni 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 réponse à silence. Ah le roi faire nzemi Fally en bon mon mabe. Te mabe te c'est-à-dire rattrapé ye. Et rattrapé wana réponse à silence. Parce que tu as la télévision. Comment est-ce que ndeti nga kotuna nga misa mwa Congo na wanga na ye? Na insensé. Na wanga na ye te ata tona ba problème ndeni. Ata tona ba problème ndeni. Et puis na wanga na ye te Gloria. Owanga na mutu ndeni oyebi mutu. Bato bamono nani? Bato bamono nani? Tolingi te tolingi non, tolingi tokotisa ya kitika musique te, tolingi tokotisa eloko mwa ya sika parce que omoni omoni bile ko mokata mbazi tokita mama. Voilà, omoni to tokenda ba mboka mosusu. Bayebi na bango te ke na Congo toswana. Merci beaucoup Mbazi. Quelques dédicaces à faire. Ouais, déjà en tout cas, na sala émission na sentir que il y avait vraiment de la matière donc il y avait vraiment de la matière. Merci na Gloria pour la disponibilité. Bato bazela masasi ezoya, c'est-à-dire banzembo. Banzembo parce que yoka nzembo musuni quoi. Bazela masasi ezoya pena bato bayebi pe Fally pour na banzembo. Et wana pena wana za côté na ye. Ba style pas bien tout ça tout ça et puis bato bayoka na album tokos wana ndenge nini toki ki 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 ni mambo ki na opesa ba mbote na Chouchou na Ira de la Blanche na Valérie Njibi sœur na en Allemagne et Chico Kelly pe ah Chico Kelly mutu na ngai Laurent Kaneki Yves Njoli le bouclier Dona Tokala Guy Mbiye Kevin Fileka Eric Ndomba c'est 31 dièse 31 et na ki na Canada na pesi Kelly Charleston mbote ebele na Prince Tukuzu et puis na Jibol Mbala Monsieur le Noir na États-Unis na moni Gary Wele GI Oncle Blaise Nselema Eric Ngoma full boss du vrai Joe et na pesi na Angola Papi Matalatala les boss les miroirs Gibson Biavanga Alain Visor Hervé Lumeka bato tout balinga biso pour que cité l'homme idéal Gauthier Mascotte eh viens na ngai Gauthier Gauthier Mascotte l'homme idéal ingénieur de bas ye ezalaka ba fille te voyez na famille quoi donc maman na moni Laura Loenzo Aimé Salo et Mich Papa Sudi viens na ngai Mich Papa Sudi do avec comment on pesa nga na anglais kimi quoi donc yoya donc ça dit jomo akoya raté quoi Mich Papa Sudi na pesa ba mbote belé Gauthier Mascotte vieux koto wana frère la mukali susu te ça biso bien koto wana maman na solo yebi agence ils ont ya misolo te agence ya agence ya système ya oui Inox production ils ont ils ont ils ont ils ont ya misala parce que déjà départ ezaki bien to là ça va faire te pour l'individu mo songolo tout ça non on emballe c'est écuyer na pesi Gauthier Mascotte mbote na pesi susu nani na Londres Charlie Baningi mais plus Chabani na yesu na Belgique pour na pesa vie na nga Dekos Mukoko, Odilo Mampuya, Belhomme Mompia, Belhomme. Et puis merci Nayo. Merci Ambazi, voilà, voilà. merci, merci beaucoup. Na Ben Laden. Merci Ben beaucoup, Laden. ça fait du pour aujourd'hui. Je dis merci Maël qui était derrière la caméra. Je dis merci à Tabou Fatou Top Model. Merci aussi à Zaina Mwana Vama. Yasoula en Belgique, Namboka Janik Azola. Franck Stemay, merci à Jojo Ngonda Imai. Stemay de Souka, Moutounangaï. Ça dit, on a senti qu'il va faire les fans. Jojo Ngonda Imai, la taille avantageuse. Ya Willy Mouchen, le véritable code. Merci aussi à Rami Amissir, camarade Mboka Monda na Katsa. Dubaï t'appartient. Désolé à mon agence privée. Merci aussi à ma mère Méline Zemba, tous Pepe Lambetolo. Maloriste congolaise Yada Dang Babana. Edo Muzamba volé moke. Diezola agence City London numéro 5 na Victoire. Merci aussi à ma mère Nzemba tous pepe mbetolo impresario Claude Ndombasi vient nanga merci cash je te salue na Londres na mboka ya bata ba Gotema Scott. Merci aussi le jeune millionnaire na kati Australie to bomba kombo quoi le casque c'est le poison merci yaya. Sans oublier encore yo na robosa na jamais te po apesaka mingi na ville na ngai apesaka mingi ya Sylvie Mbembe mama Wiva elengi mama Wiva na kati ya Paris wana. Paris t'appartient, Paris t'appartient na pambolo po oyebi mama Wiva na kobosanaka mpe su te lui babi tobosanaka esika towuti te mpo bapezaka China Mbenza, le roi de Londres. China Mbenza, je te salue. Yora Palais, Coco Dilasso, ça pour ma fali, ba faire la merveille. Bato nyonso dadi mavungu vungule, bato nyonso affaire, groupe tout affaire, massa tout affaire dom. Boka Fergani, faut boire avec Cyprien Nzolo, hein, Fergani la merveille fait gogo, Cyprien Nzolo take bango ba William Saela, ba Jiki Tenge. China Mbenza. Ah, grand prêtre China Mbenza. Voilà, merci aussi na groupe, hein, ba staff tout affaire pe dadi mavungu vungule, dom Muzamba volé mon cœur. Ya Dada Ngwabana, Bera de près de Zamunda. Je vous salue, bato nyonso affaire la pesi mota Sylvie Mbembe. Nous sommes arrivés à la fin. Bye. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya moko, Afrique Info avec Franck Semai, Kiyanda Nkala, twende! X-Pass.